Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu ya liboso topesi bino mbote mingi na bisika nyonso bozwami. Na mokolo lelo mwa lisolo ezali. Lisolo na biso thème to thématique na yango ezali à qui irons-nous? Bipai ya nani tokokende? Ba passage biblique ezali, banzembo pe ezali. Biso nyonso tokokende tranquillement, ti tokende ko atterrir na bisika oyo ekomeka kopesa moko na biso mwa mayele, mwa likanisi na likambo ezali ya kotonga bokonzi ya Nzambe na se ya ntango. Mpona kobanda mwa masolo na biso tokosala libondeli, tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu Nzambe na biso totondi yo bolingo ezali ya monene. Pamba te boponami eye epai na biso po ete toka kosololisa papa te na yo. Papa alata biso, guide biso po ete oyo tokobimisa ezala mpona kotonga kasi kokabola te. Elike na biso nyonso ezali yo mpe lipamboli na yo tosengi na bana no nyonso à travers le monde kimia mpe na banzoto mpe na milimo na biso. Présence na yo mpe pembeni na biso ezala permanent na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu. Amen. Na ndenge tolobeli likambo ya thème na biso à qui irons-nous? Yango na nde thématique. Tokoti na lisolo ya Simon Pierre na nkolo Yesu Kristo. Simon Pierre atuni na nkolo Yesu Kristo. Seigneur, à qui irons-nous? Tu es la parole de la vie éternelle. Wana passage wana tozwi yango na Jean chapitre 6 verset 68. Papa Dani tangela biso mwa moke passage wana. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu mutu ya mukande lobi la confession de Pierre. Jésus dit alors aux 12, voulez-vous partir vous aussi? Simon Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irons-nous? Tu es la parole de la vie éternelle. Nous croyons et nous avons reconnu que tu es le Saint de Dieu. Merci beaucoup, Papa Dani. Donc, na motuna wana ezalaki à qui irons-nous afin de vivre heureux? Simon Pierre mutunana aposaki yango na Yesu Kristo na ntango oyo tokokoloba bayekoli to mpe bato balandaki nkolo Yesu Kristo mingi bakimaki. Soki totali malamu balobelaki biso epepre bakokaki kozala ba 70 bato balandaki nkolo Yesu Kristo. Me na 70 wana 12 kaka batikalaki. Soki batikalaki 12 c'est parce que mingi babangaki. Confiance elongwaki na nkolo Yesu Kristo. Balandaki kibomoto le balandaki bonzambe. Pamba te eloko apasi eningisaki bango koleka ezali parce que nkolo Yesu Kristo alobaki que akopesa nzoto na ye balia pe makila na ye bamela. Na mutu ya bato balandaki ye babangaki likambo wana babi sirma keze eloko mabe. Bakomprenaki message ebombamaki na kati te. Yango esalaki ete mingi bakimaki batikaki kaka 12 apôtres biso toyebi. E na kati ya bato batikalaki parmi les 12 apôtres toyebi mpe ke mutu mpe kaka ya mabe azalaki na kati pa likambo mpe ebimelaki. Mais du moins kobanga oyo ezalaki yango wana motuna wana elandaki tokokende wapi mpona tozala na kimia, mpona tovivre malamu, mpona tozala bato malamu. Babibi pa nini tokotrouver bonheur. Or toyebi ke pour trouver le bonheur bato ebele ya lelo baza na quête ya likambo wana tobengi bonheur, kozala malamu. Bato mingi baa na quête na yango wana bakomi désorienté. Mingi bakomi okende banzela ya mabe, bakomi okende bandako banganga, bakomi komona bamarabu, bazoso bakisi, baza koluka bamagicien.
nyonso tu mpona koluka nzela ndenge nini kokendela koluka bonheur wana kozwa bonheur wana likolo ya nini wana yango wana nde bato ebele bazali désorienté et lelo soki tosali attention te mingi bakocontinue na nini wana so tosali attention te mingi bakocontinue bakobandaka parce que pasi ezali kaka komata se komata mokolo na mokolo badifficulté ezali koya ezali kotya bato na position ya mabe bato babandi kobanga mpe bato babandi kozwa kopona baoption oyo ya malamu te. Simon Pierre ayebaki nguya ya nkolo Yesu Kristo parce que amonaki ndenge nkolo Yesu Kristo abikisaki bato bamiracle asalaki wana tokokotanga yango na Matthieu chapitre 8 verset 14 na verset 15. Papa Dani tangela biso na Matthieu chapitre 8. Na komba tata mwana ape mulio mosanto. Matthieu chapitre 8 verset 14 à 15. Mutuyo mukande lobi guérison des belles-mères de Pierre. Étant venu dans la maison de Pierre, Jésus vit sa belle-mère alitée avec la fièvre. Il lui toucha la main, la fièvre la quitta. Elle se leva et elle les servait. Tosuki wana na verset 15 na komba tata mwana pe mulimosa. Omoni tango Pierre amoni akanisi makambo ekolo Yesu Kristo asalaki ya monene erenforcaki confiance na ye epai ya mobikisi agardaki ligne wana ti na suka. Lelo tozali kolobeleka manque de confiance et pourtant likambo manque de confiance wana yango wana nde Nzambe areprochaki na roi ya Israël parce que na ndenge par le prophète Élie ayebisaki ye ndenge amankaki confiance ndenge amakaki confiance yango wana esalaki ete tata Nzambe asilikaki apesaki ye etumbu apesaki roi ya Israël etumbu parce que amankaki ye confiance. O wana soki toke kotanga neti na 2 Rois chapitre 1 verset 4 balobi à cause ya désobéissance ya Okozias akufaki selon parole ya Nzambe na ndenge par Élie. Tokotanga ngo papa Dani soko trouver yango tangela biso passage on ezali important tozobetela likambo ya confiance. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Bible lobi boye. Comme Okozias était tombé sur le balcon de son appartement à Samarie et qu'il allait mal, envoya le messager à qui il dit: allez consulter Baal-Zéboub, dieu d'Écron, pour savoir si je guérirai de mon mal présent ou je mourrai. Mais l'ange de Yahvé dit à Élie de Tisbé: debout, monte à la rencontre des messagers des rois de Samarie et dis-leur: n'y a-t-il donc pas de Dieu en Israël pour que vous alliez consulter Baal-Zéboub, dieu d'Écron? C'est pourquoi ainsi parle Yahvé: les lits où tu es monté, tu n'en descendras pas, tu mourras certainement. Et Élie s'en alla. Merci papa Dani. Nakanisi toyoki likambo confiance. Liwa ekoti epa ya roi juste parce que atindaki ba consulter Nzambe mususu.
Donc nous avons affaire dans Nzambe moko azali jamais. Mais combien de fois na mokolo lelo toche ba Nzambe mususu liboso te? Combien de fois lelo tozali ko décevoir Tata Nzambe chaque jour, à chaque instant, parce que toponi banzela oyo ekokana kite to kwa kolanda yango. Surtout na tango oyo ezali tango ya pasi, oyo ezali tango ya kolela. Bato mingi bazali perdu. Bato mingi bazali bate direction nini bazwa. Totali. Na bato balanda ekolo Yesu Kristo sur les 70, 12 kaka batikalaki. Ça veut dire que 58 bakimi, majorité bato ndenge zalaki na likolo. Tango Tata Nzambe akaboli ba ange ya mabe na ba ange malamu. Balobi na kati ya mukanda bo moyete mingi bazalaki ba ange mabe batikalaki balandaki Satan. Mukende batikalaki na Tata Nzambe. Kasi toyebi ete na suka Tata Nzambe mutalongaki etumba. Siko yo na ngai. Tomoni exemple oyo ya ba disciple balanda ekolo Yesu Kristo. Siko biso mutolandi Papa Simon Kimbangu. Biso mutolandi Papa Simon Kimbangu. Siko confiance na biso topesi yango epai ya nani? Est-ce que topesi confiance na Papa Simon Kimbangu au point que tokotika banzambe nyonso oyo tolandaka? Ezalo ya kisi, ezalo ya magie, ezalo ya ba société secrète, ezalo nyonso mabe toyebi. Est-ce que tokotika kolanda banzela wana ya mabe pour totika na likambo nzambe parce que tokomi na tango ya pasi? Tango ya lelo ezali tango ya bitumba. Toali komona ndenge mokili kabwani, ndenge bato bazali kobunda, ndenge liwa esi ekoti ekomeli bana ya Nzambe. Est-ce que tango ezali tango ya kodute? Ezali tango ya koluka banzela ebele to pe ezali tango ya kosala confiance na Nzambe na biso? Je pense questionnement ya monene ya mwana oto tondaki na ebandeli epai ya nani tokokende po ete tokoka kozwa kimia? Parce que soki tokei na nzela ya mabe, pasi na biso ekosila te. Kimia oyo tokanisi ke toke kolukela na banzela ya mabe wana tokozwa pe yango te. Tokokutana na makambo ya mabe liboso. Yango bana na Nzambe, mwa lisolo toyaki nango na mokolo lelo ezalaki ya kiso tour ya likambo wana. Entre temps tosengi na papa technicien, Papa Gaston, bochela biso zinzila za mazulu. Zinzila za mazulu ziziuka, lutana mwana Nzambi ukwiza vavanza, una matuti kutuke kwizila, zimasi za Nzambi zizungilidi. Zinzila za mazulu ziziuka, banzela ya lola, banzela ya bokonzi ya Nzambe efungwamaki. Eza ya kofungwama botala lolenge mwana Nzambe azali koya na mapata, azingami na ba angelu. asivika musonga wa monamo, ingete fumame ndo yavala kasonga kyo, ingete fumame umu yavala kalandalo, ingete fumame ade ya kwame wale bikwikila, ade ya kwame wale bifiluka, mamo muzengwa kanume yuvulwa, lukwikila Mungu nzalwa vuluzwa. Ade ya kwame wale bikwikila, ade ya kwame wale bifiluka, mamo muzengwa kanume yuvulwa, lukwikila Mungu nzalwa vuluzwa. Est-ce que makamu isi onga na salaki kati na bino bomonaki yango? Biso bato to répondre ingete mfumwame, donc to répondre de elo boye tomonaki yango. Mitindo oyo nkolo apesaki ngai, donc lotomo
oyo nkolo apesaki ngai mpona kosala na kati na bino. Nasalaki yango to nasalaki te, tozongisi ete elo solo osalaki yango. Bongo sikoyo mpona nini bozondima te? Adie ya kwamela olembi kwikila. Mpona nini bozondima te? Adie ya kwamela olembi viluka. Pourquoi vous ne voulez pas changer? Mpona nini boboyi kobongwana? Pamba te makambo nyonso oyo nkolo atindaki namonisa kati na bino bomoni yango. Ekateli ya likambo bomoni yango na miso na bino. Bondima po ete bozo kobikisa. nyonso toyoki tolandi nzembo tolandi pe explication epesameli na motuna wana bipai ya nani tokokende tolingi ete kozala clair parce que na ntango oyo balobaka na biso déjà que mingongo ekozala ebele sikoyo yo mongongo nini okoyoka parce que tokomi na bisika wana tobosana te babakisili biso babiso ata soki bomoni angelu aye koteya bino makambo biso tolobaki na bino te azala anathème sikoyo banzambe na biso bateyi biso nini parce que yango wana mpe likambo ya confiance est-ce que togarde confiance na makambo bateyi biso balobi bozala makasi na bolingo bozala na bolingo makasi bobatela mibeko mpe bosala misala balobi tobunda po ete tozala bana ya nzambe yango wana bitumbu tozali na yango motuna wana nde moko na moko amituna bepai ya nani ye akokende eske akokende bepai ya nganga kisi akokende na basociété secrète akokende epai ya bamagicien akokende epai ya banzela kilikili to mpe akokende epai ya tata nzambe kuna nde akokozwa oyo ya motuya oyo yomelaka seko na seko papa motuna wana yango nde egide biso esalisa biso moko na moko bisika azali akanisana na bisika nini ye atelemeli kimia na bandako na bino kimia na mabota na bino tosukisi bongo na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen tobondela na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu nzambe na biso totondi yo opesi biso mwa moment mwa instant mpo ete tokabula liloba eliki ezali ete papa mwa mbu mwa moke ebwakami ekwei likolo libanga te kasi ekwei likolo mabele moko ya malamu oyo ekopermetre ete bambuma ya kitoko ekoka kobima banzoto milimo tozongisi epai na yo mpo ete opesa kimia pesa biso bososoli papa
loboko no ya peto na mokili mobimba po ete kimio ya yo melaka seko na seko yango nde etambusa biso na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu amen.